Nga nakoli na Wenge, naza formé pa Wera, JB, Héritier. Héritier, tofandaka ne boye, afandi paco osala boye, soki alobeli basilence osisi tosala boye. Yo pourquoi le contrat te? Akoboya mwana, alobi akomeli ngai biso. Tu avais raison, parce que nga namona makambo ekoya après 6 mois. Omoni ozoswango mingi, nakoma oyebisa yo makambo ekoya. Moi toza na poto awa, il y aura des morts et bajournaliste okomisa journaliste ngai biso ekisa o David Mombele. Okomisa journaliste. Ngai Paco Ofi nakufi te. Émission na ye avi asala émission ya papa Wemba, nga na Lacoste, nga na Ferre, nga. Dans le monde d'après, pourquoi bajournaliste ya Kimbo ya Kimbo rateti babuda bato poto, bajournaliste ya poto? Nabudaka te, nga nabudaka. Te, bajournaliste ya Kimbo wana esprit moko boye. Omoi na poto, moto asala impact lokola Zakari Babas aza te. Zakari asali mauta Kinshasa. Oui, Zakari aincarnaki puissance, imposé. Mark Tabu azwaki luyalo bituma. Mark Tabu aza na mwa message monga mona koyebisa ye na émission na ye. Nini? Te, nga na balobi na papa te, papa asali mabe. Asala mabe. Papa azalaka na tort te. Te, yoka, a tort te, mais bon, nalobaka peut-être papa a papa na ngai, nga aza mwana na ye. Papa na ngai akufi, oyo azali être cher, nakomoni so na mokili te. Natali na bi a na bato naza na bango, fo nabenga, nakomeli papa chéri. Azalaki na Guinée, aprésente sene condoléance, abisinga: "Donne moi le programme." Papa chéri aye na matanga, apesi enveloppe. Héritier na poto, il a envoyé quelque chose. Kofi Olomide, nabengi, akati téléphone. Natindi message, aboyi korépondre. Mais tandis que mama mi akufaki, nga nalali na matanga mpo mama mi ayebi koko na nga Vekam. Kofi ayebi famille na nga, Aime Vekam Kalengula, monsieur oyo aza na France, ame na Belgique. Kofi ayebi bango. Mama na biso batanga na Kofi na Bordeaux na baemilingo ekasongo, azali oyo azali ambassadeur ya France. Ah oui, ya biso wana. Batanga na Kofi na Bordeaux na bawazekwa. Siko yebisanga e moto akati ndenge wana ekosala ndenge ezalaki te. So basi akufa, ngai na kodéfendre Kofi. Mpona défendre Kofi, moto akufi, yebi komi bato babenganga te, fasinga oza ndoki. Kofi bakanga ye na Makala, ngai nakenda na mama Lia. Nga Paco nakufi te, naza vivant. Nasala baémission na mobezi ya bajournaliste, yo moko ozalaka te prison ti longo tenesa ye. Merci, bapesi na mbongo. Ngai naza mwa nyama te, naza mpe na droit ya koloba. So Kofi bayi ti obengisi kala mingi te, makambo basesaki awa. Ngai nasaleli émission odéfendre ye, oyo alekaki na émission na ye te. Ngai na mwa mosala na ye te. Dans la vie, il faut reconnaissante. Eza kaka nga aza na Gloire Olange, obengi: "Ah, ya nanga, bonjour Paco Efi, papa akufi." "Ah Gloire, pardon, vraiment nanga mosala, m'excesse mes condoléances." Tindi nanga programme, ata nakoya te, nakotina miso bandeko bokoni consoler. Ne fût-ce que message, ça encourage les gens. Eza lokola yo ozomona oza danse. Kuna azalaka chef. Parce que bango bazoyoka zuwa mpo Richard abimisi mbongo na ye ya salaire, apesi na barabbin. Oyebi barabbin baza nani? Banani? Bato ya Israël, po toza chemin de la gloire. Héritier atomboli mbongo na ye, apesi na adede mbongo na ye na Nzambe. Abi: "Nzambe, ngai Héritier Kabeya Kondongo, nabandi carrière na pourquoi bazobundisa nga? Asaleli bino chemin de la gloire." Nzambe ye moko telema, Nzambe abandi baaction. Moni Nzambe ndenge amana bandi baaction, so batali. Grâce ya Héritier aye na Gare du Nord plein boye. Héritier aye na nini, na bato bayambi ye boye 3 heures du temps, mbila kiti. Ah, biso tosala yango te. Moto asala makambo Wera na Ville Juif, moto asala makambo JB na Zénith n mbala moko ofandi o omoni Héritier wana nakodime ye. Yo kodime Héritier, moto aza na esprit ndenge wana. Mais so benge ndenge ezalaki wana, Wera abenga Héritier commandant suprême. Maître supérieur. Maître supérieur, tala na niveau kesa moto Wera abengaki maître supérieur. Ete Wera abenga Ferre maître supérieur. Ndenge chair de poule. Chair de poule ezaka mpo na nzembo ke na kati ya par rapport abengai te. Ferre, il faut azala fier na Héritier. Héritier aza Mais Héritier aza leki ye nde. Te, Héritier aza leki na ye te, aza collègue. Il n'est pas son petit frère, c'est un collègue de travail. Mais na âge. Te, etali biso te, c'est un collègue neti yo oza collègue na nga. Mais vous êtes un grand frère. Nga naza grand frère, mais nako jamais kobengo leki, jamais nakobengo collègue, parce que toza mosala tozosala. Parce que ye alingi ndenge alingi, fo badimine biloko ya ndenge wana, ye diminaka biloko. Tala, botika bafantire, tobeta nde musique. Eloko tozowenda nde tolimine baivoirien, banigérien, tokóma na trône. Ngai nga aza formé, nga aza judoka formé par papa Dak. Na Bandal tozosala basport, nga na Chimete Chimite. C'est mon père ve Joka VR aosalaki DG epa Stéphane Mutanda na ville du Stade. Bato basala te liboso banoteka te. Ave azosalaki DG liboso batie tono dondon, yebi yango te. Mais Joka ye na Poto awa asala émission, adimi na Héritier, adimi na JB. Nga mpena nafanda be JB azobenga nga, atinga patu ye fille oyo Joka adéconne. Wana JB moto abana bongo. Ayebisa papa Shekabi Joka déconne. Makambo soki nakoloba te. Yo kuna mpo bakent. Nga afanda mpa nango te, nakotika eza mafanda mpa na bango. Ken illettré, il est mal éduqué, impoli. Non, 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 non. Azoyokisa soni na famille na bango. Na sasa ndenge nini moninga pati oyo fille tofandi na yo te, moto oyoki na guerre na yo te. Pourquoi nasali émission na yo? Nasali émission pona naza na mobile éduqué, moninga te, naza social te, naza naturel te. Mais lui, il passe à la télévision, aofinga bato. Mais yo bimi tokomisa journaliste. Nga ya yaka e tobandi faveur. Faveur. Nga azali chargé ya mobilisation, marketing et stratégie. Na 2003. Ya Zakari. Moto apesa Zakari stratégie koya makolo, nga tel point que sultan na Zakari oyo asalanga na stade apesanga vala ye nango, mais bapesanga consigne na ye nango awa. Banani? Naza na bato bazogere ngai. D'accord. Ozo comprendre? Yango mona yaki na sultan ya Ezala ti loso nango bombango. Eza na ndako, aza nango. Na Poto, na Kini? Eza na Kini. Na Poto basenga ofolata sultan boye, aza na consigne baopesa ngai na directive. Mais ye Ken, nga nazwa ye aoteka dindon. Te, Ken tono na dindon ezali, omoni na veni, omoni na ka mobile, Ken alofaka na ka mobile. Ka mobile. Omoni na re Quado. Quado ekoma Loma Campagne. Are Quado. Sikoyo to bandako ya sika wana. Te, kuna te. Omoni outi Bandal, outi okomi na maison mbongo, ozopusana, okomi tolika are Quado, kote oyo na bandako mo batongi ya bakambo ya soda, tono ya dindon ya Ken ezalaki wana. Dendo ya dendo. Aoteka dindon. Ok. Nga koma api Ken ndenge. Mpo nosomba dendo. Alopesanga dindon, dindon okala biso makambo biso yango wana. Alotumba dendo. Dindon te, ola dindon. Car il dit, au temps favorable, je t'ai exaucé. Au jour du salut, je t'ai moral. Oh, c'est pas papa na Marcia. Oh. Na ekulusu Yesu. Maman pasteur. Nabika ye. Sylvie. Osimbi koto yo na ba point faible. Un seul rendez-vous à Paris à ne pas manquer, c'est le 21 septembre à la scène musicale. Vous qui nous suivez, n'hésitez pas, achetez vos billets avec l'artiste présidentiel, héritier de la musique africaine, la Punga Moto Nateli. Yano elengi ya mana na sambo memanga. Godard Montemona. Nandimi nanga bapimelanga boko. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Tam Tam Voyage, la classe et la différence, ici on se retrouve. Erataka te, erataka te, de Bruxelles à France, Tam Tam Voyage nde makambo yango erataka te. Votre plus confort avec wifi, ça veut dire madeso bana auti Bruxelles. J'ai bien arrivé en France sans problème. Je regardais, j'étais tout seul derrière. Vraiment, topesa maboko na Tam Tam Voyage, yango nde makambo. Bana mboka, il faut toujours voyager avec Tam Tam Voyage. Merci. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici, c'est la compétence. Nous, on finesse aux médias. Ah, toujours. Ouais. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle ya mboka na biso. Chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise party et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Les devoirs nous appellent. Merci à tout le monde. Là, vous êtes partout, vous êtes branchés sur Image Prod, tout de vrai, vrai. Des Gloria Olangi, la méga star de la presse congolaise et américaine, père de Congo, retrouvé en France. Merci à tout le monde d'aimer partager. Vous serez jamais dessus. Nous sommes déjà là sur votre émission. L'invite parle. Merci beaucoup à le véritable code Niki Yaouli Mouché. Je te salue, tu ne suis quelque part. Merci à ingénieur de bac, lui, c'est Gauthier Mascante. L'homme idéal, je te salue. Bientôt, l'on sera là. Nakata Paris, ah, Oyaki déjà Zongi, l'homme idéal, Gauthier Mascotte, merci pour tout. Merci à Jojo Ngonda, Emel, la taille avantageuse, Papa na Kelvin Atangonda, sans oublier lui, c'est le grand maître choisi, Matata, ange adorable. Respect à toi, à ton cause, à ton monde, les sous, surtout, il y a ba héros, ba dollars, parce que, il vraiment, bazara esclave, non, ba mbongo, on a vraiment. Merci à mon agence privée, Désolé, Rima Kale 31, Victoire 57. Merci à Ordi Paris, 20e, Sibé, Nanga Paris, Namaboko. Saladin Zamba, Bilamba, je te respecte, puis Lambe Benga Roya, ya. Pourquoi pas aussi, à Bana Lyon, Namboka, non, ya Lyon, Namboka, Bavenga, bien pour tout, Fabrice Moulele, Blanchard Kabanga, Papi Kaembe, les boss, respect à toi. Nous sommes déjà là, votre émission, l'invité par la Gloria Olangi reçoit pour vous encore ici en Europe. Je le reçois encore ici à Nalingara YouTube à Kinshasa. Po ba grand esprit bautaka Kinshasa, bato babaka l'homme c'est l'esprit. To YouTube ba vrai vraiment ya Kinshasa, TV ya bien ya Kinshasa. Nazo koyamba lelo. Si grâce est là avec moi pour faire plaisir à Yagi Basket et Shango Basket, Héritier Basket, Fire Basket, je reçois pour vous moi Motekita Pacho Erifi. Bonsoir. Bonsoir Gloria, bonsoir l'américaine. Bonsoir, la bato la biso na profiter la pesa l'ingénieur des banques, les patrons de notre production, Gauthier Mascotte, Estelle. Ça c'est mon grand frère, c'est mon père. Hein, voilà. Marie Bafotelio. Non, c'est mon bon. Logement. Via Beninga. Atuninga ndenge nga na programme te nga azali na nga na makambo na osala kisha bengi yaka so na yebi tokoki au voyage. Parce que via na yebi si via OK bazofuta mbongo moko boye boye. Bon, esalelaki mpe message na ye koyebisa ye, mais atalangaki te. Nakomi awa, azobenga, abenga plus de 30 fois mpo ando kolandela mpo na ye ndenge nazoya ntina koma. Ezalaka bien bato bobwaka boye aolandela. Ye aza famille. Ye aza famille na nga, Bienvenu Mabaka, papa na bango oyo akufaki, papa Mabaka, papa na ngai. Nalalaki kuna, mama na biso na papa na biso, tolali na matanga ya papa ya Gauthier Mascotte. Aza mpe na famille. Ah, ça veut dire que famille ya Gauthier Mascotte na biso toza famille. D'accord. Pacho RFI, soyez le bienvenu na mikili ya Mputo. Ko moni Belgique ndenge moni France ndenge nini. Po ozali na okite na Lola après na Paris. Mais likambo eza ke nalembaki makambo ya o Atonium, o Tour Eiffel, o tout nini? Gare du Midi, o Gare du Nord. Sikoyo namoni yango live. Okapi bano bengo Okapi oume na Kinshasa ya bano banda Okapi te. TV. Nga ezali nga naza na makambo ebele nasalaka na Congo. Ngai naza parmi badécideur ya Congo. Naza ma oyeba yango te. Nga na moto ya sous-sol, nga naza nia rouge. Ça veut dire que esengaki bango batemps parce que na souffrir trop, humiliation ezalaki trop, donc Ozwi yango trop. Ah, nafandi mpe nabe ah ndenge nga na soutenir bato oyo bazocomprendre makambo te. Bato banani? Makambo eza koto. Bato banani? Bamusicien, mpona soutenir tous les musiciens, mais ke bapeso makambo boye ekomi eka jeu de ndino ndine. Ekomi déjà boye nafanda. Ba biso bapesa bato makambo. Bapesa makambo. Mais le roi ni par exemple. Te, wata apesi nga makambo. Wata apesi nga visa ya 5 ans. 5 ans, OK. Nga na 5 ans ane na sawa mpe na en plus Héritier amoni nga démon, abime yo oza ndoki. Na ndeni? Comment fait-il que tosali liste ya bato komema na bajournaliste na liste? Ka yo moko. Bapesi bakoti na ambassade, nazalaki numéro 33e, mais ebe visa ebimi nga moto ya liboso. Oh, yo ozo moto liboso? Moto liboso. Ok, obenga Mbujimayi, obengaka Mbujimayi na Te nabengi Kananga. Nabengi Chikapa. Nabengi Mbujimayi, nayebisi bango nazokende Kumputu. Obengaka banani yango kuna? Nabenga bakoko. D'accord. Nayebisaki bango, faut na informe, faut bayeba. Nayebisi nazokende voyage, bayebisi epai nani? Epai ya Nakabeya Bondongo. Ata mwamba JB ya mwana nsuka nabengaki. Obenge pwani? Te JB aza moni biso nga naza descendant ba chef. Ça veut dire que Tshala Mwana kenda, Grand Kala kenda, Pepe Kala kenda, totikali na ba icône ya biso ya Kasai. Eza JB Tshituka héros. JB aza noko na nga, aza ndeko mama na ngai. Et ici c'est mon cousin, mwana Demba. Ozo comprendre? Baluba bora somo hein? Non, ça veut dire que eza makambo ya mashi, eza makambo ya kumbelu. Eza makambo makila monoko na nga. Eh, kozwa ngo jete. Ozo comprendre, kozwa ngo elingi ye te kofandi place moko bozo bude. Non, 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 c'est pas professionnel. Ozo comprendre, atali abi te, Bill azali Bill Clinton Kalonji. Otali kuna Héritier Kabeya Bondongo, otali kuna Tshituka Mpiana. Ya Jackie Pamolo ba JDT. Eh, JDT, baza wana toujours sous Yo za contrôle. journaliste ya ba tribu. Te nga pena na bibi na lelo pena nga pas jour fina zo soutenir Wera. JB Héritier nalingi makambo. Oh, ah bozonga bena Vincent hein. Nga azali pamina Wera. Te akangisaka. Eh, Wera akangisaki ngai mpona elenge ye. Te bobungaki. Te nabungaki te yaka motu na ngai yoka yoka na yebisa ye. Pardon na bana tilo Colette na ndako. Gloire Olangi omoni de la finda a motu na ngai. A regretter pesa fanda aponi na tele makambo. Wana de la jungle. Eh. A regretter ndaka ngisa. Eh, a regrettaka. Mago simba esika basimbaka te. Te ye aza motu na ngai. D'accord. Nga naza ya palais. D'accord. Heure nafandi ye mo afandaka mpena kino aza na besoin réunion abengaka Pacho RFI Ariga Mboma. Oyo Alice Baba akufa. Oyo azangi na Afrique. Oyo abengi ngai. Allo RFI oza wapi? Ngai président aza na émission kata na émission kino représenter okese. Ah, eh, oh. Ozalaki nani na représenter orchestre? Oza directeur ya marketing te, oza porte-parole te, oza chef d'orchestre te. Nga naza moto ya elenge ye. Elenge ye. Eh, nga naza moto ya elenge ye. Kende. Sikoyo na ye Arika abengi nga de la fille abengi nga apesi yo 12 te papa Arika te oyo ayebisi nga te oh tala message oyo akomeli ngai oyo abi arate vol akoma ti 16 heures ngai ayebi te biso toza na tokofuta meme penalité ya kokunda Alice Baba bobenda de ekoma ti 17 heures pour awera ya mais wera azwi ka vol te okita na Brazza ti wera apesi ordre non tokunda Alice Baba wera ye topesi rapport. Kessler akufi. Basali solidarité bato ya Bandundu, Solibanu. Parce que moto azali na ba numéro ya bato ya Bandundu nyonso ngai. Yo moko susu oza ba numéro ya Bandundu nyonso nde nini yo oza moluba. So bazoluka Adolphe Mosutu faut bazoluka Pacho Ifa apesa. Président na biso Wera atiaki Pacho Panda. Cordon financier Arika Mboma. Réunion wapi na Café Musique. Café Musique na Gombe. Faut bato bazoluka Kimbuta faut ngai na benga. Baluka Godard faut ngai na benga. Po baluka o baluka nani o Mboso kudia kwanga fo babenga Pacho RFI. Siko bato nyonso yo gérant bango nde nini? O bandeko baya na nga. D'accord. Nga na bonga tongo nayebi kosola na mta G. Nakoya na pesi elengi. Munene na sala émission na pesi elengi. Mais obonga tongo mais poto ezali kolia yo ya Pacho. Te mais mikili nde sikoyo ezalaki likambo moko boye na Yomba okapi Pacho. Pacho mwana moteketa. Te mikili ezalaki na cadre ya par rapport à par rapport. Mbala liboso mata avion hein. Tenga na mata ba avion partout. Nakendaki na Maroc. Nazalaki na Gabon. Ba image eza? Naza na image. Nakendaki na Angola na Héritier 5 fois. Tokenda na nzela Lufu. Nakenda na Kofi. Te wana okenda na Lufu ya. Na mata pe avion. Nakenda na Kofi. Okenda ne wapi? Na Eduardo Santos nga Pacho RFI. Okenda wapi? Na Angola. D'accord. Nakenda une fois na Kofi. Deuxième fois tokende tokenda Kabinda. Fally chef d'orchestre. D'accord. Ti ba jour soir faire nga nazala. Ko ya Europe nde mbala liboso. Ya Europe nde mbala liboso. Mbala liboso. Soki baza koseka o, baza koseka o Pacho na bana o Pacho asila, Pacho azalaka su te mais olamuki. Osimbi apo yo moto bakisi ya Pacho nga na yebi mama okota bandako. Osimbi nzungu nini lelo? Nga na simba bakisi te. Ah Pacho. Nga na botama na 13e mois. Nga naza moto mona phénomène. Omoni ngai jour babotanga 9 mois 10, 11, 13e mois. Les jours babotanga. Nga mama nga babotanga na césarienne. To oyo aza zemi na yo na janvier baboti yo na février. Yo mona miracle, c'est là mona miracle na yo. Jour mama nga babotanga amona koko na biso abima komona chibango, abima vivant boye pena boye. Koko na zana akufa. Nga naza descendant fumu ndia ndiama. Aza mutu akufa ndo bamonaki. Akufa bima pena. D'accord, Paul bani. Aye koyepesi message, abimi kopesi ndoyi na nga na sepeli. Mwana aza miracle. Tel poki nasomba ndako na 17 ans. Deuxième ndako nasomba na 28 ans. Ndako wapi oyo mama Olive abetaka fimbo apesa ya liboso eza wapi abetaka fimbo? Ngai apesa nga ndako te. Mbongo te. Te, mbongo te. Ndako na yaka wana to tourner émission. Te, zona na pesa na bato ba comprendre. Nga moto apesanga mbongo te. Moi je travaille na RL Télévision. RL TV ezali na partenariat na baactivité ya ancien première dame. Bainvité batali émission eza na demande, batinda pa cheki osala mosala. Nake nasali mosala, nasengi devis nango, opesanga mbongo. Babi mbongo ya te, topesa ota boye. Njo il faut bapesanga mbongo, balianga mbongo. Bo abetaka fimbu wana? Nga abetanga fimbu te, nga batikala kobetanga fimbu jamais. Ndako osomba na Delvo wana? Te, nga nasomba ndako na Delvo te. Ya oyo nayaka ezalaka wapi? Te, nga nasomba ndako na Delvo te. Oh, ndako nga nayaka. Ngai nasomba bandako na ngai, place nasomba yango eyebana. Oyo nga nayaka kosala na émission ezalaka ipene, ezalaka wapi? Ah, kaka nde ndongo omona. Ozone. Na ozone. Naza bandako ebele. Nga na mimosa na pe na susu ndako mosusu mikolo na kotama campagne. Quand vous disiez que bah, musicien, tu n'as pas bénéficié, mais pas tu musicien va déclarer, bah, moi déclarer les chroniqueurs, vous êtes des ingrats, surtout aux amuta TV, moi comment ça m'amènera muta ba réseaux sociaux, des musiciens boza ben ingrat, bon moi tala ben intérêt, so koto yo, mairo kende koto, pas tu as koto akumisi komisi so esimbite, aki abomi lisusu, pas tu es faut bani koto là. Pourtant héritier banaki orchestre ya ki un moment otiki. Apo ozongi lisusu. Te, ngai Pacho Refi naza mutu moko na phénomène, ngai alingaka na hypocrite te. Eloko ya Gloire Olangi. Ngai naswanela yo. Yo oyebaka te. O Gloire Olangi alongolaki Kisasa, akomi na Grèce, amosalaki ndumba. Kindumba na Grèce? Bato nde banda koloba. Ngai nafanda place mona nganda, bato babeta siko lisolo. Yo oyebiki ngai so na mbeti ya mwa de tembo, toi. Mais papa, s'il vous plaît. Ozo bana mwasi quand même, faut maximum de respect. Yo kondima me leki na yo. Oya na nganda bato bafandi bo exposer ye. Ozo bana yo mobali na yo, oh, nga te mobali na nga te, nazo aza sima c'est ma sœur. Aza courageuse, abundi na vie na ye. Ni papa ni maman, effort personnel. A se retrouver na kati ya Grèce. Grèce c'est Europe. Europe ebanda. Ozo comprendre, ça veut dire akoma na Paris na effort personnel, même Nzambe osambela te mutu wana asali mosala oyo esalamaka. Ce n'est pas que yo fani na ngando ozomela masanga, obandi kodénigrer motu oyo aza responsable. O Pacho yo filongo wana ozala makelele. Ngai papa, soki ocontinue, on va vous arrêter tout de suite. Roi yokangisaka, yobengaka. Allo. Moi c'est la ngai nasalaka maseki te. Ata mpe ntini naza na poto na bato baosuivre ngai. Ata tini naza na poto. Oh, tout Oui. Tala. Kozango jete. Bato baosuivre na poto. Bato ya Macron. Te, bato bazosuivre ngai na Macron te. Bato banani baosuivre? Bato bazosuivre ngai baza pembeni na ngai nyonso awa. Avant nasala émission na yo, namonaki yo nde na radar. Tika bagrimace. Omoni yo ndenge oza wana, yo oza na baka nyama ti. Baka nyama nini? Omoni yo oza motetela ndenge nini? Te, naotuna mpona nakota motetela nayebi mamu nyonso te. Faut yeba ti oza na baka nyama. Elingi koloba nini? Yo moko oyebi, tuna batetela baka nyama eza nini. Yo oza na baka nyama. Yo omoni yo oza donneur, oza donneur ya luyalo, oyebi yango te. Motu tu aregnaka, oyo aza na succès, oyo asaliki, aza na makambo, il faut alinga yo. Mozala kombati, bato akomprenaka te na sens nini ke mpo yo ozala motu moko ya vérité. Bato akanisaka très très jaloux te mpo yo olobaka vérité, mpo oza motu moko ozali kombati makasi. Bato batamisika te, bajournaliste ya misika te oyo ozali na bango, soki prière te, ngo ozala te, ngo kufa, ngo kufa te. Oza bango te. Omoni yo oza une dame oyo oza na makambo, bato tu bazo régner, faut baluka yo. Oza prophète? Te, ngai Nzambe apesanga don ya komona. Omoi okome na poto, ofanda, obende olela koma mama ya bino. Te, kolela na sens ke réalité okutani yango na poto na bato onokomona ezali na difficulté. Ah, ngai funa nazwa mokanda, ngai boye, ngai boye, mpona nini oleli mama bino? Obengi mama na bino, mama na bino ayebisi yo likambo moko ke faut sambela. Ngai nazalaki na yo te. Mwana moteketa. Nazalaki na yo te, mais nazotanga yo liboso na yo, nazomona makambo ya bien. Okoma prophète? Ah, ovanda prophète Denis Lese? Te, Denis Lese aza vie na ngai. Pacho. Te, nazomona makambo ya bien liboso na yo. Nandimi yango. Mais makambo yango, mpo simba yango, il faut mipesa discipline. Moto okosangisaka nzoto na n'importe qui te. Pacho, makambo olobalaka, Nzambe na ngai Yesu. Te, nayebi so moni makambo nazoyebisa yo. Moni Mark Tabu ana prophétie na ye. Mark Tabu, yo ye poto yo akoma nani? Pasteur. Ayi to akoma ne journaliste RTS, moi moi ta demi Dakar. Akoma pasteur. Mark Tabu. Naza na message nga na koyebisa ye na émission na ye. Jour yambo bona programme na ye. Abengai nga plusieurs fois, napesa kuta exclusivité mpa na ye, mpo abengai nga à partir ya Kinshasa. Mais nayesi nasala émission ya David Mombele, Gloire Olangi, Mbisi. Na Pisha asiliki kuta bino non ofele ngai. Asiliki mpo ani wa ya wiki faza exclusivité. Mpo ani mpo aza mokolo. Bon, bien sûr. Mais bayebi teke mpasi towuti. Vraiment bayebi esika towuti na souffrance. Makasi. Humiliation. Yebi na coin 8 décembre. Nayebi kotala biso wana. Côté ya mwa hôpital moko hôpital le bonheur. Eh bonheur. So omoni nga okanga otika nga te. Pacho RFI. Voilà Pacho RFI. Vous parlez de l'ingratitude ya ba journaliste, mais ba musicien ba déclara ya ba musicien, les musiciens se déclarent que biso ba pas presque comme ba ingrat. Et non. Eza bato oyo baza mal éduqué na bato baza bien instruit. Ba mal éduqué banani pas. Baza ebele. Comment veut-il que non ndeti musicien alongoli na Congo, amemi na poto. Eza ko Gloire Olangi. Namoni ozo na bana. Baza ba ange ya Nzambe. Que ofandi na TV, omoni yo. Omoni kofinga makambo ya salite. Te, te. Omoni mama Kongo, omoni ndenge oza wana. Yo, osaka na ngai te. Ngai nalali boye leader amati likolo nga vraiment, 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 vraiment. Mais ozoyeba te que musicien aza moto asalaka voyage astral. Ere obenga ba esprit na kotindela yo na nzoto. Ba biso ba bandoki? Te, nazopesa message. D'accord. C'est apprendre ou à laisser. OK. Kozwa ngo lenge ye te. Te, Makambo nazoloba. nazoloba oyo que eza makambo moko oyo même moto afandi na ndako a comprendre. D'accord. Ngai naza moto oyo Nzambe atindi na mokili oyo pour to sauver ba âme ya bato. Bato faut ba éviter makosa problème na bato, surtout na ba mboka oyo eza évoluer neti na poto. Poto eza moni France. En tant que la France ezalaka wapi? Nga na oyeba te moto oyebisa ngai. Eza na château de Versailles. Ok, quand oyebi oyebi mama moko? Nayebi. Na mema kuna. Quand na nga na Tu oyaki ka samedi. Te. Oyaki mokoni? Moi j'ai Oyaki fait dimanche, Te, s'il vous plaît, zela nayebisa yo. Moi j'ai fait un effort, il y a eu ba recherche. Quand osali 2 jours na poto. Te, ebandaka na mino, na mino komba sa consultation. D'accord. Na Congo Kinshasa, kindoki ya Kinshasa eza wapi? Na koyebisa yo. Koyebisa ngai po yo yo yebi pa. Na Bandal eza na rond point Bakayawa. Bakayawa. Mona ya police wana. Bakayawa wana. Kisimbi moko aza wana. Kisimbi oyo monaka ye? Accident, freinage, ba jeunes, ba filles, ba tchel. Babetaka DV loterie. Batelema. Babetaka Paris match. Na Il faut Bakayawa. basala prière ya délivrance. À part na Bakayawa na Sondi, na rond point Sondi. Sondi, oui. Kota Mangiala. Ange moko paza wana. Na kona biso wana. Ya démon. Kozwa makambo wana ozo kozwa ngo te. Nakomi na Ngaliema, pentacle ya puissance ya diable. Ezalaka wapi? Pacho nga na koyeba ndenge. Suka mire. Na suka mire. Outi kan chacho zo. Kotandaka fi Rambo. Te, wana mo fleuri. Te, azala ndako moko wana. Yoka na zo yebisa, nayebi te, tali ngai te. Outi kan chacho te, outi kan chacho. Ozo koya. Suka mire. Suka mire, oui. Ange moko démon za wana. Kuna ba accident esalamaka mingi. Nde etali siko Ngaliema ma place wana. Sala kosa tuna tuna ba siko place wana. Faut basala prière. Kozalaka te kena oye ozosangisa nzoto na mutu. Pe ozokota na piscine na mutu. Piscine, mutu aza initié akotaka na piscine te. Mutu aza initié asukolaka jamais na océan. Océan eza grand monde. Okuta ba ange ya démon bazali. Mutu asimbi kisi na Inde. Soki alingi akufa, akosala prière akoti na mai, abimi esclave. Po na Inde batekaka kisi. Yango moni ba frappe mingi basombi yango. Akokata loboko eke kuna abengi yango ezongi. Asomba yango 5000 $. Wana Inde. Okende de kuna? Nazoyebisa yo après yo alese. Kozongo Tozoyoka, tozoyoka. Kozongo elengi ye te po kozongo jete. Tozoyoka yo Centre Pacho. nyonso ya kindoki. Ok, ofandisa makambo na monde ya bandoki. Eza na Londres cimetière. Mboka ba ve Gauthier Mascotte, na ba mama Nazoyebisa Nzemba, makambo, Christo nazoyebisa Pela yo. Mbetolo. Makambo nga nazoyebisa yo. Kozongo jete. Soki ozongo elengi ye, eza apprendre ou alese. Oyo aza motema kondimba ndimba. Oboye etali ngai te. Nga nazopesa message. Tozoyoka. Na mokili faut ozala na discipline. Moto te bokosangisa ne nzoto te. Moto te okopesaka ye mbote na yo te. Préfère opesaka mbote ya ba chinois. Pomoni ba pomme na pomme oyo ezali alliance. Kosangisa nzoto ya sperme ekoti na nzoto ya mwasi mosusu, na mobali na nzoto na ye mwasi. Eza oyo babengi, eza babengi yango nini? Eza oyo babengi transmission. Ozo comprendre? Ça veut dire que bato bazolanda biso, bayeba que. Makambo nga nazoloba kozwa ngo jete. Voilà, je suis avec Pacho, Pacho RFI, mon amour, Tikita, tozani ana kati ya Image Prod, l'invité parle avec Lolangi, la méga star de la presse congolaise et américaine, père de Congo, retrouvé en France. Merci à tout le monde. Aimez, partagez, vous serez jamais dessus. Pacho RFI, makambo okoloba awa, ndenge nayeba Pacho RFI, oza journaliste. Soki moto atie micro, pourquoi Pacho kobouder micro ya moto? Oza presse, obanda kala, oza ene na biso même. Pourquoi kobouder soki moto atie micro? Presse, tant que oza journaliste, oza mopanzi sango mpe obanda mosala okala, oyebi banzube na betape oleka. Mais pourquoi bouder une personne azopose motuna, Pacho RFI, mwana moteketa? Nani, mama Gloria, bato bakolimisa mpasi nazo répondre. Bato bazotala biso ebele, bazobenga ebele. Omoni, ngai naza moto ya esprit. Ngai nakoli na Wenge, naza formé pa ya Wera, JB, Héritier. Héritier tofandaka ne boye, afandi: "Pacho, yo fosala boye." Soki alobeli basissilence, ngai tosala boye. Yo pourquoi nga le contraire te? Akoboya. Mwana alobi akomeli ngai biso: "Tu avais raison." Parce que ngai namona makambo ekoya après 6 mois. Omoni, ozoswano mingi, nakoma oyebisa yo makambo ekoya. Omoni, toza na poto awa, il y aura des morts et bajournaliste. Pato, tika makambo ya profession, bandi biso makambo, tika biso Pato, oloba no makambo ya profession. Oyo bazalaka na poto, mpo na nini basimbi babiloko moko eza na niveau na bango te? Basimbi bakisi? Bajournaliste ya poto baoluka nini? Bato ya YouTube baza pressé. Alingi azala stable, aza na kara danger, bala danger, ayamba bainvité danger. C'est pas le moment. Nani nani? Bato fo batika temps ya temps esala nini, epesemela moto. Moni tinga Pacho, naza patient. Héritier abemi ngai, bato babengi Héritier: "Héritier, tu as fait un bon choix." Ozo comprendre? Parce que ngai na ye nayebi mosala, mais kopesa pont ke moto akóma mpe na baplace oyo eza international, eza Héritier. Na vie fo na soutenir. Ça veut dire que moto ngai Pacho RFI, oya na loyenge teke na mikili na yawa mpo naza teti, nayebi yo te. Oyeka na micro, mino otuna baquestion, na répondre yo te. Mais oza journaliste. Je ne connais pas. Mokili eza mokili, fosala ngele, mokili eza na makambo ebele. Nayebi motu wana te. Eza le Gloire nga nayebi yo, bisa nayebi ye Mombele, David Mombele ando souffrir na Maroc wana. Azosouffrir? Gautier Mascotte, moto abengi nga esika: "Pacho efi, nazopesa leki na nga moko osoutenir ye, okomisa journaliste." Ngai bisa kisa o David Mombele. Nto commissaire journaliste. Ngai Pacho efi, nakufi te. Émission na ye ya vi, asala émission na papa Oyemba nga, na Lacoste nga, na Fere nga. Dans le monde après ça, pourquoi bajournaliste ya Kini bauta Kini, borateti, bobuda bato ya poto, bajournaliste ya poto? Nabudaka te, nga nabudaka te. Bajournaliste otaka Kini, omoi na poto, moto asala impact lokola Zakari Babaso aza te. Zakari asali Mauta Kinshasa. Oui, Zakari aincarnaki puissance, aimposé. Mark Tabu azwaki loyalo bituma. Mark Tabu, naza na mwa message monga mona koyebisa ye na émission na ye. Azala pasteur. Omoni yo ndenge oza wana, kanga data lelo, kanga data lelo, ozala number one awa kala mingi te. Amen. Mpe nazomona cadeau moko ya motuka bakopesa yo. Balaka yanga motuka. Esenga nazalaki na yo. Te, sikoyo na bibo fo moto atie micro, fo yeba ye na monde après. Mais il faut nayeba mutu. Naza na poto, naza na Gautier Masikozo ayebisinga: "Pacho efi, na poto kotambola, botambola, otambola, otambola, otambola boye." Mais Pacho, yo oza mopanzi sango, en plus bato mosusu otia bamicro na Kino, oyeba bango te. Te, nga naza Pacho RFI. À l'époque la mosu oyebanaka. Mama nani, Gloria Olangi, nga naza Pacho RFI. Poto eza na makambo ebele oyo eza grand monde. Moto mosusu akoya boye, ayibi yo moto. Ok, na ndenge spirit. Moto mosusu akoya boye, otali na radar, mais bazali so bapesa consigne na matoi, ozoyoka te, osalaki tete, omona yango to na grand monde. Parce que yoyebi ke ndenge ozalaka wana, baolukela ode bato mo bacoucher na yo mpo bazwa makambo. Yo oyebi yango, message wana ekobima na église, okobenga nga, osanga efuza démon. Moi, je vois les choses qui viennent. Émission ngo succès boye, bato babenge ebele boye. Voilà, Pacho. Bapele ebele boye. Pacho, bato bakotuna okima te, okima te, parce que ye bato baobanga mpo ozalaka babi Pacho, mpo ozalaka monoko ya, parce que oyo balukaka okobalukela Héritier nde obalukela mpe ve na Orambo, mpo libanga kitoko ya vie ozolokwa ya Kofi ya te. Pacho RFI. Namoni ve Rambo. Pacho. Ve Rambo, papa RFI. Papa. Mobalukela ve Rambo. Nga balukeli ye te. Bongo siko nini? Te, nga nabalukeli papa te. Papa asali mabe. Asali mabe, papa azalaka na tort te. Te, yoka, a tort te. Mais bon, nalobaka moni papa, a papa na ngai, nga aza mwana na ye. Papa na nga akufi, oyo azali être cher, nakomoni so na mokili te. Natali na bi ah, na bato naza na bango, fo nabenga. Nakomeli papa chéri, azalaki na Guinée, apresente Seigneur de condoléance, ayebisi nga: "Donne moi le programme." Papa chéri aye na matanga, apesi enveloppe. Héritier na poto, il a envoyé quelque chose. Koffi Olomide, nabengi, akati téléphone. Natindi message, aboyi korépondre. Mais tandis que mama mi akufaki, nga nalali na matanga, mpo mama mi ayebi koko na nga Vekam. Koffi ayebi famille na nga, Aime Vekam Kalengula, monsieur oyo aza na France, même na Belgique. Koffi ayebi bango. Mama na biso batanga na Koffi na Bordeaux, na baemile Ngoyi Kasongo, azali oyo azali ambassadeur ya France. Ah oui, ya biso wana. Batanga na Koffi na Bordeaux, na bawazekwa. Siko yebisanga nano, e moto akati ndenge wana, ekosala ndenge? Ezalaki na privé, mais pourquoi mema na TV? Te, eza privé te, eza makambo ya TV. Ngai naza moto ya TV. Oyo tolinga question, fona tuna te. Na préféré, namoni naza na ntina te. So bazwi akufa, ngai naye kodéfendre Koffi. Mpona défendre Koffi, moto akufi, yoyebi komi bato babenganga te, fasinga oza ndoki. Koffi bakanga ye na Makala, ngai nakenda na mama Lia. Nga Patrick, nakufi te, naza vivant. Nasala baémission na mobiliser bajournaliste. Yo moko ozalaka te na prison ti Laurent Tendance ye. Merci, bapesi na mbongo. Ngai naza mwa nyama te, naza mpe na droit ya koloba. Koffi bayi te, obengisi kala mingi te, makambo basesaki awa. Ngai nasaleli émission kodéfendre ye, oyo alekaki na émission na RTS. Ngai namona mosala na ye te. Dans la vie, il faut reconnaissante. Eza kaka nga aza na Gloire Olangi, obengi: "Ah, ya nanga, bonjour Pacho Efi, papa akufi." "Ah Gloire, pardon, vraiment nana mosala, n'excesse mes condoléances. Tindi yanga programme." Ata nakoya te, nakotina miso bandeko bokoni consoler, ne fût-ce que message, ça encourage les gens. Eza lokola yo ozomona oza danse, bon, pomea te. Ntango azalaki na contre temps, la mosusu ezalaki ba humeur, azalaki na Namoni Koffi akomeli ngai awa: "Oh non, Pacho Refi, yo oza mwana na ngai." Akomeli okandi oza poto boye? Oui, akomeli nga ko: "Yo oza mwana na ngai, omoni yo, nayebi famille na yo, tala tala tala." Ngai te, papa, nayebi kaka: "Papa, merci beaucoup, je suis ton fils." Nasuki kaka ndenge wana. Voilà, Pacho RFI, merci beaucoup. Eh, Jojo Ngonda, email à taille avantageuse. Je vais Gauthier Mascotte, respect à toi. Désolé, mon agence privée sûr. Merci à grand maître choisi, ma tata Ange adorable, Ange céleste. Et de mon pata, c'est respect à toi. Pacho RFI, mon amour, teketa. Yo, zara ta vérité, yo, zara ta polele, polele, yo, ko sarate. Parce que na yema mingo lo bara pe zara solo. Na na yeba makambo ekoleka na monde ya musique na biso. Na minute oyo, likambo ekoleka Fabregas, Héritier, Ferre. Point de vue de kokozala nini? Parce que kuna na ngambo ya Fabregas, bakobenga Héritier jeune talent. Na ngambo Héritier awa, nayambaki Dadi Mola awa, benga concert Héritier, pardon, ya Fabregas ezalaki ya Casino, ezalaki karaoké. Ferre na Héritier bazowela nini? Yo oza moto ya makala na mosala, oyebi ndako bien, oyebi sukisa makambo omi, parce que tu as travaillé avec le musicien là. Il y a quoi au juste? Bon, entre les trois frères de même maison. Fabregas akoloba te. Na ndeni? Fabregas fo ayeba place touti. Touti na souffrance. Ok. Na lobement, oyebi lobement na Lemba. Fabregas azoya, Fabregas, Ibrator, Omba, bamisien Héritier bayaka, baye na nzembo na Spadache. Na pate te, na twana. Na twana kuna, baye, Héritier alali na ndako. Fabregas, misien Héritier. Fabregas, bamisien Héritier bakosala nzembo Confession intime. Ezalaka nzembo ya Fabregas, basala yango na Héritier na nani, basala yango Fabregas, Omba na nani na Ombaka mo azali na Quartier Latin na nani, na Ibrator. Ya Ibra. Bayembi, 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 nga na fandi, nazobeta Nintendo. Paka ye afungoli TV ya Nintendo, figa to bafungoli porte nsima na tunnel, batie to akiti, bafandi na tunnel. Nga na fandi, na babeta Nintendo, ekitya kiti na Benoit: "Ah, yo depuis oyo ozobenganga te, mpona nini?" Aba na yo. Fulu obenganga te. Ah, nga nauti, nabengaki yo, fenga naya na ntongo, naokeba émission. Yo oza émission na ntongo, fana na libero banda kala, yo koumela te, fokende émission. Toki tosololi lokota chambre, apesi nga babiloko, babilamba, banini, tout ça. Apesi nga na mbongo, toza mbongo, opesa mama mbongo mosusu oyo ya yo, tout ça. Nga na bibi nanga na motuka, nakei, natiki bango bazotravaille. Ya corrige, ya koloba te. Na vie biso to bakufi to bapassager, eza biloko ya mokili, ekotikala. Mais eloko moko nde tosenga, Congo tokitaki, mais musique ezongi na toilette. Ça fait 15 ans musique ebeta na poto te. Musique ezongi, Yusundi bakomi bamillionnaire. Tala jour papa bakufa, mbongo komi kota na Côte d'Ivoire. Tosali musée na biso na Congo, bato bazoya na bango te. Esenga change culturel, tel point ke toye na Fatshi Béton, le sauveur de la RDC, aosala arena na Kinshasa. Ozo comprendre? Ça veut dire que tozala bomoko, tolanda elenge ye te. Moto mosusu afandi na palin, amei libanga, afandi abi te: "Ngai monengaka naza danger." Omoneki na kodimine ye. So olati gloire olanga gloire olanga wana. No dimne. Yoki na yoki na longola bango ba dimne oti. Ba choka. Pasi abeta ba bordure. Eh mabe. Yo lide bo mandeli yo amoni eh kala masala pli osali pli. Amoni ezala biloko ndenge wana odimne biloko ya ndenge wana yo odimnaka biloko ya ndenge wana ofandi wana neti mwindu ya gaya tibo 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 ofandi osali pli omoni biloko na odimne yo odimnaka bato yo badimnako te non eza biloko archaïque tokomi na monde eza évolué tokosala polémique mais Fally azomata azokoma millionnaire biso tofandi na bafantire omoni na odimne tokotikala local tandis que Héritier azoleka ba TV5 ba Afrika numéro 1. Ngai pas tu refi, je n'ai jamais été en Europe mais naleki na Télé Vatican. Oleki na Télé Vatican? Noko nanga abengi nga Sadio Kazela abengi nga atuni nga mais pas tu refi na na Radio Vatican. Ngabi oui, c'est moi. Mwana na nga na États-Unis alandi ngai na Afrika numéro 1. Abana bakola? Oui, mwana bakola na Afrika numéro 1. Balandi nga na Voix de l'Amérique. Mpo na nini? Eza nazosala effort ya kokóma intégré. Héritier amemi nga na poto. Lobi nazalaki papa tata mwasi na nga afanda pembe na TF1 na Boulogne. Ndako na eza pembe na TF1. TF1. Ayebisi ngai papa leki na yo Jean Marie Kasamba abandaki awa. Nga napesi yo lupemba, yo mpe oku mosala awa. Baengage kuna? Te, apesi nga lupemba abi omoni kaka ndenge otelemi na TF1 awa. Ngai tata mwasi na yo napesi yo lupemba okosala awa na TF1. Nayebi nayambi yango ozo comprendre. Ça veut dire que Gloire Olangi omoni ngo toza wana kolanda makambo ya bamusicien te. Ko bawela nini Fabregas? Makambo bazowela eza te mpo na réunion na bango basalaka na ndenge par rapport na astral bakutanaka. Bakutana na ndenge astral. Na astral etali biso te. Eza mpe baniveau te. Eza baniveau. Kuna azalaka chef. Parce que bango bazoyoka zuwa mpo Héritier abimisi mbongo na ye ya salaire apesi na barabin. Oyebi barabin baza nani? Banani? Bato ya Israël. Po te toza chemin de la gloire. Héritier atomboli mbongo na ye apesi na adede mbongo na ye na Nzambe. Abe Nzambe ngai Héritier kabe ya bondongo na bandi carrière na pourquoi bazobundisa nga nasaleli bino chemin de la gloire. Nzambe ye moko telema Nzambe abandi baaction. Omoni Nzambe ndenge abandi baaction so batali. Gracia. Héritier aye na Gare du Nord plein boye. Héritier aye na nini na bato bayambi ye boye 3 heures du temps mbila kiti ah biso tosala yango te. Moto asala makambo Owera na Ville Juif, moto asala makambo JB na Zénith n mbala moko ofandi o omoni Héritier wana na kodimne ye yo kodimne Héritier moto aza na esprit ndenge wana mais sobenga ndenge ezalaki wana Wera abenga Héritier commandant suprême. Maître supérieur. Maître supérieur tala na niveau kesa moto Wera abengaki na maître supérieur ete Wera abenga Ferre maître supérieur. Abenge chair de poule. Chair de poule ezaka mpo na nzembo ke na kati ya par rapport abenga ye te. Ferre il faut azala fier na Héritier mpo Héritier aza Mais Héritier aza leki ye nde. Te, Héritier aza leki na ye te, aza collègue. Il n'est pas son petit frère, c'est un collègue de travail. Mais na âge? Te, etali biso te, c'est collègue neti yo oza collègue na nga. Mais vous êtes un grand frère. Nga naza grand frère, mais nako jamais kobengo leki, jamais nakobengo collègue parce que toza mosala tozosala. Parce que ye alingi ndenge alingi fo badimne biloko ya ndenge wana ye dimnaka biloko tala botika bafantire tobeta nde musique eloko tozowela nde tolimine baivoirien banigérien tokóma na trône. Siko yo ozolobake yo olobi ya Fabregas obetisi te aza musicien Héritier. Petit Héritier yabi wana bolobi siko Fabregas andimaki petit mais Héritier aboyaki petit. Te, Fabregas aza petit Héritier te, aza collègue mais il faut respecter moto azosala baexploit. Est ce que baka Héritier abanda okosene wana sans sponsor babeta concert ya 200 $, moto asala promotion nga Pacho RFI. Joka kutu ayaka kutu aye mpo na asala liste ya bato bakobengisa fo abengisa motu tel fo abengisa motu tel te aye na makambo no la team de Wat apesi kombo mais tandis que awelaka whisky ya Daniel Masaro. Wana ya Joka te toza na respect ya te ngai nazo wana papa na ngai nazoyebi biso kati ya mboka ndenge ezali. Zela nanu mama to nafungwama te mama nafungwama olingi nafungwama tozala émission. Joka c'est mon père papa na papa nani mwana na ye. Chimite ajudoka te ngai aza formé ngai aza judoka formé par papa Dak na Bandal tozosala basport ngai na maître Chimite c'est mon père ve Joka VR asalaki DG epa Stéphane Mutanda na ville du stade bato basala te liboso banoteka te ave azosalaki DG liboso batie tournoi dendon yo yebi yango te. Mais joka ye na poto awa asali émission adimi na héritier, adimi na JB. Nga mpena nafanda be JB azobenga nga atinga patu ye fille obeke joka adekone. Wana JB moto abana bongo. Ayebisa papa Shirabi joka adekone. Abinga na sa soldat na bete Olympia soldat zeli soldat be soldat obeka sambrier mpe azobenga abenga Seguin. Allo héros, oyebi ke na regrete neni charisme akotia événement wana ya bateau mwana wana Pacho RFI animé. Na bengo mwana. Joka ko. Moza mwana ti. Tumena mwana ye mais nakobenga bote nga na Aloba na privé na TV te. Te mwana nga pe na koma autorité, nga pe na autorité. Nga la Pacho RFI ti. Ye paza ya Joka. Te wana papa na nga na pesa respect, c'est mon père. Mais akolinga te ke non aye ko dénigrer oncle na ngai JB. Na cousin na nga héritier, héritier obi ke avant toya awa. Héritier ayuti kosomba 2 hectares na Nsele, aosala ba école pour les enfants d'Emilie. Natali mbongo abimisi na mbongo na ye pour aider les enfants d'Emilie, a commandé ba ambulance na bi oh. Félicitations hein. Oui, il fallait toya normalement na Air Ethiopian, mais héritier asombi su billet su na SN. Et ça blague te, pe atie nga na business class, nga naza nani? Nazaka journaliste simple. Non, vous êtes quatre pouvoirs du monde. Te, mais non, te. Vous êtes quatre pouvoirs. Mosala na ngai. Oui. Ozo komba atie nga na business place. Oui. Fanda wana fanda. Fanda na tepo. Allez, nakomi na Belgique. Allez, nga na obima te Belgique, il faut bima sukola. Na sukoli, kindoki. Yo mote nakangi tout la masse. Elle a bima beri tola, Rose Tumbo, otala moi kuni, Claude Pires, otala ba VV nga Chamba Sunda, ya Mireille Leka. Tosala nde mosala ya bien. Mais likambo tolinga te ke ya kodimine Seguin mpe ayebisa ye bien abipe joka place oza mpo oza bien mpe makuna à l'aise tika RFI azosala boulot kindoki omoni biloko ya mikolo ezali oyo nyonso nyongo ya bato bale okomi su danser okoboma RFI okomi su danser journaliste okomi su koyemba babina banzemba yoka yoka oh papa chéri kotelema te zala kaka ngwele ngwele kindoki ozo kindoki oh, oh héritier kotelema te zala kaka boye aza kaka boye yango baba bobebisi mosala bokoma bafanatike ba musicien te soki moto azobeta eloko ya bien fo tosepela bato balobaki buzoba ya salite ono JB akokende Côte d'Ivoire te nga biso quoi cette bêtise nayesi président Mbuyi Kamase na Roger Mel mais non JB c'était colon, c'était patron, c'était grand artiste. Na 4 x 4 JB abeta nzemba mololo esala succès na Côte d'Ivoire. Ndombolo ebeta na Côte d'Ivoire te. Oyo bayebi charisme na Côte d'Ivoire nga bisi n'importe quoi. C'est quoi ces histoires? Mokolo alakisi bango kaza mokolo scandale. Bato 300 $ na ère ba rentrée scolaire obeta ba concert ba 300 $ bato. Oyebi na concert wana 300 $ ya bato, il fallait Isaac Maya animé. Nga nazali na kuta palais, namoni kaka nani ba charisme RFI. Ouais. Moko tombolo RFI oza nga na palais charisme. Oh, oyebi te ke non 11 heures on décolle. Kindoki ya rapide osala boulot. Akiti wana na gare na biso na telemisa tige kindoki. Voilà. Bato basomba ticket. Plein à craquer. Mokolo abeti vrai ndolo soki okomona yango ntina ba CD okomona yango. Voilà. Ozo ça veut dire que baza ba icône, ba héritier baza ba icône, J baza icône. Mais bato ya Fabregas balobi na PMF nga tanga bakombo Pacho yebi alobi ke héritier pour ba considérer tant que leader face à 10 ans de carrière. Bon, solo no asali 10 ans de carrière te aza non na sima ya Fabregas point de vue. Bon, zela non nga naza na niveau spirituel, na niveau makambo ebele. Naza na réponse akopesa te, tozela kaka concert le 21, tokotala résultat dimanche. Voilà, tozela concert, tokotala résultat. Likambo ya couronne, baza koloba ke couronne ya Maison Mère eza na se ebete na Ferre bakowela yango point de vue nango ya Quartier Latin bayebi moto amemaka yango eza Fally, déjà azwa couronne alata bapete. Mais yo kondima na Gare du Midi wana moto asala plein wana Wera Na 99, ouais. De la fine. Mais ere Jano Pétrole amoni ngai ayebisi nga nini ah, Ah, RFI yo lokola oza wa na senti force moko boye yo oza na verbe de parler, yo oza lokola Zakari. Yo ozalaka mona Zakari to mona Serge Kaimbe? Nga. Bamona oyo basemo mpo ozalaka mpe na ve Serge. Te, ve Serge Kaimbe aza yaya na ngai. Ozalaka na papa na yo nani? Nani? Idole na yo na TV ezalaka nani? Nani? Yo. Ngai idole na ngai aza te, ve na ngai Zakari aza papa na ngai. Mpo namonaka mpe pa base akala émission moko boye Kofa Emiliare bopasi HK boposa question mabe à l'époque. Na posaki question ve Kofa eza moto apesi. Ça fait plus de 18 ans émission. Te, na posaka question bien. Bon, moi omoni totikaka nakofasha awa tika naboyi problème. Te, naoloba aza papa na ngai, napesi barespect ebele. Tovi achanger, achanger. Ngai aza Pacho Refi akala te, nakóma na niveau mosusu, naza na bato bazocontrôle ngai. Voilà, oza na bato. Tala kaka na neti question moko nasali émission na Grâce Mbisi na scène de la musique congolaise. Kate jeep la police eye, hélicoptère emati. Baoluko. Te, basala sécurité. Ya nani? Moyen nayebisa eza te. Il y a pas de fils. Voilà, vous et moi partager. Merci à tout le monde. Pas tu es refus. Likambo na rotuna na oyeba te na leki na ndeko na yo, pardon, confrère na yo bokowela ni Ken Piana. Te, nga na Ken Piana tona problème te. Te wana point po biki Ken afinga ngai journaliste. Ken aleka na TV alobaki biso toza ba famille pauvre. Yo finga pe. Te, pardon, s'il plaît. Ken aleka na TV afinga biso toza ba famille pauvre. Papa na mama afanda na kikuku ndako ya salite. Ken Piana. Eloko wana etoucha nga, nabi ah bon, ngai pacho femme fa salite, ngai naza famille yebana, nga nofanda ndako ya bien. Yo finga mpe bandeko na ye, ofinga baye Angele Moswali. Angele Moswali, nga nafinga, nga naza moninga na ye. Ofinga bandeko na ye. Angele Moswali, nga nafinga ye te. Angele Moswali, c'est ma sœur. Makambo soki nakoloba te. Yo fana mpe bakent. Nga nafanda mpa nango te, nakotika jamais fanda mpa na bango. Ken, il est mal éduqué, impoli. Non, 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 non. Azoyokisa soni na famille na bango. Nasasa ndenge nini? Omoni nga Pacho Refi, tofandi na yo te, moto ozalaki na guerre na yo te. Pourquoi nasali émission na yo? Nasali émission mpo nini? Nga naza mobile éduqué, omoni nga te, naza social te, naza naturel te. Mais lui, il passe à la télévision, aofinga bato mpona eloko ta kofinga. Mais yo bi moto okomisi journaliste. Nga ya yaka e tobandi faveur. Faveur. Nga azali chargé ya mobilisation, marketing et stratégie. Na 2003. Ya Zakari. Moto apesa Zakari stratégie koya makolo, nga tel point que soutane na Zakari oyo asala yango na stade, apesa nga fali na yango, mais bapesa nga consigne na ye nango awa. Banani? Naza na bato bazogere ngai. D'accord. Ozo comprendre? Yango mona nayaki na soutane ya Ezala ti loso yango bombango. Eza na ndako, naza nango. Na poto, na Kini? Eza na Kini. D'accord. Na poto bayebisa nga ofolata soutane boye, naza na consigne baopesa ngai na directive. D'accord. Mais ye Ken, nga nazwa ye aoteka dindon. Te, Ken tono na dindon ezali, omoni na veni, omoni na ka mobile, Ken alofaka na ka mobile. Ka mobile. Omoni na re Quado. Quado ekoma Loma Campagne. Are Quado. Parce que bato bandako ya sika wana. Te, kuna te. Omoni outi Bandal, outi, okomi na Maison Mbongo, ozopusana, okomi tulika are Quado, kote oyo na bandako mo batongi ya bakambo ya soda, tono ya dindon ya Ken ezalaki wana. Dindon ya dindon. Aoteka dindon. Bon, nga koma api Ken ndeni. Mpo nosoma dindon. Alopesa nga dindon. Dindon wana eza biso makambo na biso yango wana. Alotumba dindon. Dindon, atekabla dindon, dindon akanga dindon. Nga mpe nayebaki te, abi te nga mwana soda ayaki na mosambia o non moni sosakaki songo bobiso na Pacho balekaka na faveur na nini na Grand Hôtel na ni atmosphère seconde kaka zaka bo bana basoda baza bomwa mbote akei se ko benga benga oyo fo ya kotanga nga na palais. Nga te, nga na ya te, oyaka nanu yo tofanda jeune ya fati nga na terrasse moi de castel ayebi nga plat dindon tellement dindon eyei na pilipili ya poussière na odami dindon fele nde nakotela basolo. Mais bon, à partir d'aujourd'hui, faut tika dindon tia mosusu atekaka. Nga na comme yango ya na ye Angèle Moswahili auta poto, ayelanga de polo, polo moko apesa ke na moko etali même couleur, abi napesi bino polo oyo parce que oreconnaître, opesi ndeko na biso. Bozalaka lokola mapasa mene. Opesi ye sikoyo ki journaliste. Ngai oui, nazopesa place, nazwaka Frank Stema. Yo mpe? Oui, Frank Stema anosala na cabine ye, soki okosomba unité, atindela unité, tuna Sabrina Yemba yebi. Yo mpe ozwa Frank na cabine? Na cabine ya Kitambo, na veni Vivi. Vivi, oui. Femme Frank Stema ando osala ba cofilmage, ando azali cameraman, kofilmer les Bambe, école les Bambe. Les Bambe. Parce que na veni Vivi na coin, soki mpe bakene ken bala numéro 47, so opusani na coin, na coin avoma Maison Mbongo, na coin kota baseli koka la Frank Stema azalaki na mwa mesani moko wana, ateka crédit. Nga bi te, foko babe journaliste, émission na liboso Afrika, chaîne eza nini, Afrika nini? Afrique Info. Invité liboso mpo bato batala nga Pacho Refi. Mais Frank abanda na internet, abanda na TV? Te, Frank abanda TV te. Azala cameraman ya bagisele Fui. Non, zela nayebisa yo, zela. Nga Pacho Refi nakufi te, ngai oyo émission na expliquer bino. Frank Stemai azalaka cameraman, alosala biloko bafete. Eken Piana nazweli espace epa Denis Lesi. Na Nzondo. Na Nzondo. Denis abike na ye oloba te, aloba neti na rana tinga te, tika. Wana Denis tolobaki kene ya boloba te. Denis Lesi obligé ke lokwa nga naza na deux émissions na Nzondo, azali na sponsor ya la Tiango, produit par Marco Banguli. Marco Banguli, oui. Wera nga nalobuka Wera mpo asala pub, nga Pati Refi, ozo comprendre nde Denis Lesi abino oyo eza na studio oyo oyebi koloba forme ndeko no Ken. Ngai na forme te, mposi napesi te makambo te. Yo fo yaka comme présentateur, boprésente na ye mpo bato bayeba nde yango obengeli bainvité. Nde nabenga JP Lumbala, napesa comme empereur, nde place nazwa bamuziki ndingo, nazwaka bango parti ya RTV. Ngai Pacho Efi. Bakidoda, bapetit chinois bazoya na émission na ngai comme invité. Sankara mpe jour yango ayaka, nde na présenta Sankara empereur. JP Lumbala apesa Sankara 100 $ en pleine émission. Ndenge na ye obotolanga moto wana, ekomi oyo akomi motu na ye. Ata même Sara Tora oyo, nga Pacho Efi, même Jael Show, nga émission liboso ngai aleka fa na nga. Même Karine Mokonzi, émission bamoni na TV, nga na otambusa la voiture, Karine liboso afana na camp mobile. Tu bato nyonso moto oyaka na bango na TV. Mais nga na succès nga nasepela Karine poani. Karine arespecta nga, abanga vie na nga. Yo fo ozala kaka mposo nene nga lala naseka, fo natala yo. Mais ken na eza lokuta ntango okosele. Ken akokosanga te. Naboyi nanga naloba mingi bile. Zwaka bafanafana ya Gautier Mascotte, bikeli mpe na filme nga kotanga maison moko boye, tuna Gautier Mascotte, oyebi makambo te. Ata Pegi Nsasa bazwaka ye na bafanafana mpo alobaka kombo moko boye, ezwa 5 minutes, Gautier alongola ye. Zela na bafana bafana, Mark Tabo, Obolo Mokelenge, Zakari Babaso. Zakari na Mark Tabu. Mark Tabu azalaka mpe na bafanafana. Azalaka sa Gautier Mascotte. Ya Mascotte, oui, na bafanafana. Mark Tabu. Popo Mokelenge. Popo Mokelenge. Zakari Babaso. Vezaka azalaki mpe chose ya Gautier. Ye azalaki partenaire ya Gautier. Nga nazali partenaire ya Gautier, mais ken azali cameraman nanga. Nga andoko filme nga. Nga nakufi, nga moto amema ken mpa mako banguli, nga Pacho Efi apesi 15 000 $ so basala liste. Moto asala yango vie na biso Max Lokate, azalaka na RTNC. Max kona bi depuis nasali liste, namoni Pacho Efi, mais yo namoni yo te. Baptiste journaliste akolata bodi ya saleté boye te. Nata bodi ya saleté. Ken pene ya nini, ya bodi ya Brésil, ya vert, bakoma Brésil yo bodi mo ezala baka vert. Nazwaka kene pale alali na ozwa ye toki cope moko. Alisi ba bazalaka jour na Arika Mboma, nga nazwa 25 000 $, Arika Mboma azwa 50 000, Alisi ba bazwa 50 000. Ken mpe nazwa combien? Ken apesaka 15 000 mpo na compte ya presse, mpo basala mobilisation ya likambo moko tozalaki nango. D'accord, mais bagere baguerre oyo tokoli, Pacho, jusqu'à quand? Te, mais ngai naza na guerre te, mais ngai ndenge kaka aleka na te, bafinga ngai d'abord un Pacho Efi makwanza. Kasi babi mpe tiano mabono, mabono ezalaka makwanza. Basemi moko ta bagants ezalaka po. Te, nayataka bagants te. Kala basemi moko mwata. Ngai depuis nabotama nalata bagants te. Eza likambo moko nani yo bafingaka makwanza. Yo moto okoselanga makambo. Ngai te, ken tafingaka nga te. Omoni moto aza mal éduqué, omoni ndenge asili te, moni osila. Yo mpe osilaka basérie. Nga nasili te. Osilaki. Nga nasili te. Apo ozongi. Nga nasili te. Nga nasala makambo ebele, nakoyebisa yo te, okocomprendre nga nsima. Nga aza po we. D'accord, bo makwanza bafingako pwani? Eza motema mabe, c'est la jalousie. Ezalaka, ozala na babiloko na nzoto. Eloko te, ezali kabale badimine ngai. Oyebiki nga bakende otika komona nga na nganga. Epa nani? Nakoyebisaka un jour, ata mpe batika komona na nganga. Nanga mpe? Oui. Ah bon? Oui, mais ezaka mpo oza na Nzambe nde ekomi boye. Amen. Le monde est très méchant na bato oyo baza na étoile te, baza na mitema mabe, suka na bango ozomona ke na. Mais ntango olobaki oyo ozalaka moto akisi te, bato bayebi kokende onoki epa sango mona Delvo, basango mona otanga kongo te mpo na respect. Nga na sango te. Onoki epa sango na biso. Nga sango te, nga na respectaka basango, na respectaka bapasteur. Nga asambela na seka pa mokuna. Mokuna mikolo azolobela mingi na batembo na ye mingi. Pasteur Mokuna azolobaka mingi etali baesprit. Faut bino bokutaka mingi na science mpo boyeba makambo. Le monde ekomi na vitesse ya science, faut comprendre les esprits, comment ils mangent le monde. Nzambe asalaki mokili na esprit, mokili ezotambola na baesprit, kotambola na butaba te. Mais tout ça, on gagne quoi sur ça? Nous sommes des journalistes, nous sommes des chroniqueurs, des éducateurs de masse. Mais pourquoi on vit comme ça dans la presse? Nafandaki na mbongo te, nazwa kene, nakosi na car. Ngai nanosala, ngai azali chargé ya communication ya Rika Mboma wana. Rika Mboma aza douanier na aéroport. Na ye na Rika Mboma ke na filme, ngai nasala émission na Rika. Rika biso: "Oh, mais yo ken oyaki pa Wera, otonga Pacho po finga Pacho." Wana Rika? Oui, Rika Mboma azobisanga: "Mais keba na mwana oyo." Même Wabelo rango mpe ya son âme, omoni numéro na ngai 081 05 09, moto apesanga ngo Wabelo. Même Zakari, numéro azala yango 081 97 771, c'est Wabelo. Opublie numéro ya motu te. Te, Wabelo alopesa bato numéro na téléphone te. Wana tozo parler en famille. Même ken mpe numéro ezala yango 09 98 90 42 57, eza numéro ya Wabelo rango. Ngai namema ye kuna. En tout sens, tozo éduquer. Mais ngai naza motema malamu. Tozo éduquer. Eza lokola Bill Clinton pakutana na Matie Madiami, ngai Pacho Refi. Mais obemaki yani kuna te. Te pa Mathieu Badiana. Te na mimaka ken pa Cardozo mama. Cardozo, yo mai pa Cardozo. Oui, c'est ngai. Mais lele makasi koleko ayo ozongaka sima. Te na nga pe na live na Cardozo. OK. Ken na mai pa PDG Kamula te. Na naza mabe. Mais ken soki bazoluka basalaka mabe balukaka ye po afinga ngo. Esala moninga malamu. Pour na makambo na presse esila, faut faire quoi? Parce que nous, nous sommes là pour former. Bato faut babanda kokufa. Toi, tu souhaites baliwa na monde te? Faut bakufa po mutu aza normal akosala babiloko ya ndenge wana te. Bato bazolanda biso baza bato mo baza baintellectuel. Mais c'est comme si la presse congolaise d'aujourd'hui, tosama mlora. Nafandi bona malani na TV na réseaux sociaux. Nazomona neti baartiste oyo baza bainternational bafali. Motu moko aleki na TV akoki kofinga ye. Motu moko aleki na komba Fali abandi kofinga bato. Ezalaka te. Fali kutu alingaka makambo bafingelaki bato te mpo ye aza international, aza patron. Lokola Héritier mpe alingaka makambo wana te. Même JB baboyaka bapolémique. Héritier aboyi na ye polémique, ebisala boulot. Mais bango bazoli na makambo wana neti kindoki. Ngai nasala émission nafingi na nani? Nazo répondre kaka makambo. Mais kofinga te, mais babordure mosusu kobete kochoquer bato. Te, ngai nabeti bordure te. Moi, j'ai parlé des choses qui yo otuni ngai. Ndenge ngai nasoloba te mama na ngai. D'accord. Solo nalobi mabe bolimbisa nga kasi. Bandeko bolandi biso, solo nalobi mabe bolimbisa nga. To retenir nini mpona la presse congolaise d'aujourd'hui? Parce que boza baexemple, bobanda ba TV, bozala baexemple ya bato bakoleka na TV lokola mikolo guerre okoleka na internet awa, papa sango na influenceuse moko, bato ya TikTok. Bon, makambo wana nga na okota yango te. Sango mpe te ezali moto monene mpe abanda na masima na nga. Ezali moto manda osala émission, bato bazoya ta okangaka ye monaka na Afrika na nini na Afrika TV. Israël Mutombo. Mais Israël Mutombo soko lola komi na célèbre, c'est grâce à Mukuna. Pasteur Mukuna? Oui. Ngai Pacho Efi na benga évêque Mukuna, nga Pacho Efi na kufi te, naza vivant. Na yebisi papa évêque. Soko oke parquet ozonga te bakanga yo. Soko kuti na prison komona boye. Bakoki na mona yango. Abima na église. Na notali nga notali na prison, na yebisi ye pa moni abengi nga na nasali émission. Père abima évêque moko aprésenta nga na église aseka mpo nasambelaka kuna, basambela mpe mpo na ngai. Émission naleka epai ya Israel Mutombo na Congo Web, e balongoli Israel Mutombo na Congo Web, vi na biso inspecteur général ya finance atie poids nde makambo ezomona boye. Mais lelo nazokamwa ye moko, bato bazosepela na ye so akomobeta babordure ezalaka te. Il faut aza exemplaire po aza mutu na nga tosouffrir na humiliation ti tokuta pa général Elvis na pire kuna. Aza mutu na ngai, omoni nga mpasi ofingu na na ide bato ebele, mais bato bazongisela nga mabe. Mais pourquoi quand vous aidez déjà bolingaka kolobela? Faut bato baaider ngai. Tala yo, faut bato baaider ngai. Eza nango Gloire Olangi, tofandi boye, bakangi Lacoste pa général Kanyama. Lacoste abengi nga: "Alo Pacho, ifo za wapi?" Obi na oleka bakangi bango balongolanga ceinture nga pa général Kanyama. Ye nayesi bo général kanganga général abi: "Oh, nakango nde yo moto chef de l'État, nakango nde." Ozalaka moto chef de l'État dans le passé. Tikanga na continuer te maman. Oza traître parce que tu as trahi. Te, non, s'il vous plaît maman, s'il vous plaît, est-ce que tu peux me laisser de parler? Je vous en prie. Ozo comprendre, ça veut dire nayebisi ye, nayebisi bo général atika ye waza ndeko na biso. Mpona nini kaka makambo ya bordure nde ya kotika Lacoste? Nayebi tosala album abengango Kingongolo, esimba mpe esimba te. Esimba. Nde napesi stele yo nkombo ya nzoto na nzoto, esimba mpe esimba te. Esimba. Sikoyo na retour apesi ngani. Pacho RFI, tokomi na suka. Merci. To retenir nini na nyonso olobi awa? Bato baretenir kaka ke le 21 septembre bozala ebele. Mais en tout cas nasengi na bato baolanda biso, soki nalobi mabe bolimbisa, naza mwana na bino. Soki nalobi malamu, Nzambe asala nini, apambola bino. Mireille Caviar na Irlande na Didier Arnold, napesi bango te me vectam oncle na ngai le PDG. Okoma oyeba otanga, bayeba otanga te. Oh, na botanga te, n'importe quoi. Balobi bongo oyeba otanga. Papson le président ya Brazzaville, Rijana Kitoko na Suisse, Rite Kilendo Radar na Paris, Mireille Eleka Chamba Sunda, Tam Tam Voyage Neo, Hilaire Fashion, Gisèle Zinda, Poupette Momene. Oui, bien. Oh, kaka. Ouais, il est très joli, mignonne. Hein? Voilà, okay. Voilà. Mivo Ikombola, Aimé Kalingula, et Chantal Ngalula, Willy Kabamba, Motema ya Alerte Lobota, Freddy Kalombo, Linda Love Missouri, après mes condoléances na Judith Madika, aito kotika biso na Londres. José Dikila, José Tosca Tseke, président Bouika Manseya, Roger ML, Alain Machuda, Obili Sionga Motema Lidia Bangala, Salon El Bito, José Mbala, Rite Kilendo, Radar à Paris. José, Saint José de Paris, papa na Eden Junior. Junior. Voilà, PC Mbotebele, je salue Gilles Wacom, Clarisse Kalombo, Marcelo Mbia, la crème de Bandal, avec vous, la ville calme, Micheline Bolombe. Mputu, ah Micheline nanga. Sikoyo na dernière question, makambo ekoleka na maison, mais oui Vincent nakoloba nini? Te, nayebi te makambo esani. Taki bani bazo nde bazokendaka bongo. Bon, il faut na consulter nanu sovi aye, toza na réunion, so wera ye. Mpona mona nzela hérité aza soutenu na bato ya Wenge ya kala, bave Eliot Mondombe, bave Jano Petros, bave Pacho Panda. Bave Pacho. Pourquoi kaka baosoutenir hérité? Te, héritier aza poli, aza mwana botosi. D'accord. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Si vous avez aimé cette émission, il faut dire merci à Gracia Kassi derrière la caméra. Merci à Mme Miline Zembatis Pepe Lambetolo. Merci à Dizola, mon agent privé sur rue Marcadec 31, Victoire à 57, Ordi Paris 20e, Simbe Nanga Paris Namaboko. Merci à Jojo Ngonda, la taille avantageuse. Saladette Tena du Twitter Nzamba Bilamba. Pourquoi pas aussi à Papi Kambele Boss, Blanchard Kabanga, Fabrice Moulele, Boni Sangave, Ngambe Poutou Nambana Kabana Lyon, Loé Koyate. Sans oublier, lui, c'est ingénieur de bon côté mascotte. Merci à Edo Mopatas, à Fiston Koloké Zapatero, je te salue. Merci beaucoup aussi à. Apesi Fiston Koloké, le député na biso. Omoni ngai Pacho Refi, nakola na bavie wana. Ngai nakola na ma campagne. Vie na ngai commandant Belhomme Lion Léopard. Napesi merci na commandant Mokulu. Commandant Mokulu, commandant Belhomme. Tabu Fona Philippindi et Boni Kalonji et Michel Mulumba, totanga na bango na la Puissette. Otanga la Puissette, hein? Pa ya papa na biso Kalonji et papa na biso Kachai. Aza ndeko papa na biso. Papa so bakufi avant, papa vraiment atiki biso avant, mais fala azala pa mona ngai na poto enge ezala bien. En tout cas, ça fait mal. Bon, ya Nzambe fa ya basket. Nzambe vraiment pambolo nga Pacho Refi, naza na poto. Oyo alinga kabela ngai, nazali mpo na bino ndenge bien. Oyo amoni nalobi mabe. Na wa moto ya spirit osimba. Na comprendre te, mais ana zebi ndenge na poto bato babengaka bana basi, nzeba te mpo na nini. Ah, tente ta chance. Kaka basi nde bazobenga. Merci beaucoup à Choisi Matata, ange adorable. Oh, moto nanga Choisi Matata, moninga ya honorable Patrick Bologna na Régis Normand, Alino Kizaza, on a toujours parlé, parlé. Merci voilà, beaucoup. Yannick, Yannick Wawa, les premium. Voilà, ma même Nzemba, tous Pépé Mbetolo, ouais, Chango Basket, merci à toi. Yagi Basket, merci Héritier Basket, tout le monde. Je vous aime, à nous revoir prochainement. Bye bye.